Bonjour, bonsoir, na Valentino, ça va me semble Kolanda Rayon JM officiel TV Babi émission Nabino où vous allez causer la 100% story. Babi chez les Aka Moko Rayon JM officiel TV à Elbino sous solo Yaska. Babi que no bana poto bana kin vous allez brancher. En tout cas, vous allez wana chaque samedi à partir de 20h30 beaucoup banda Kolanda li solo ba ma solo. OK non, et ça ma solo est la vérité. Vraiment nazang copie sambote na ngati na ba ono so bazolandanga o balanda ka Rayon JM officiel TV na pe simbote et pa ya Castello Antonio na kati ya Belgique babi mutu moko bien vraiment Castello Antonio ba mbote belé place aux alliés sans oublier babi lettre A babi sponsor numéro 1 lettre A babi bambote belé place aux alliés na Suisse babi que non bambote nanga lisusu et pa ya mami musengi na kati ya France madombi ya lisusu na kati ya France bambote lisusu et pa ya yemoko babi batanga kombote na otanga kombo no sima bolandanga tout de suite vous allez solo na bino ngala bino de toko découvrir les solo ya sœur moko apesi les solo na babi que no ba conseil na bino et ça là que non la fille azala en paix bande ko lisolo naza ko betela bino eza ya ndeko mwasi vraiment esali pasi pe mawa ngamoko na oki pasi en tout cas ekozala bien pona ba conseil na bino epesa lisusu kimia na kati ya motema lisolo ngo ezani abeteli abinga kinga na numéro nanga abi Serge Juliana Mbouy abinga toujours Serge Juliana Mbouy mais quand on ko beta lisolo na chaîne na yo peut-être bande ko nanga ba kopesa nga conseil le problème ezani ndeko na biso mwasi mwa totanga kombo eza été pona pour protéger azalaki na fiancé na ye asambela vraiment makasi asambela na église moko o keno babengi to tanga kombote église wana eza église ya monene alingaki frère moko ya église frère ngo bazaki ko vivre na ye frère ngo azaki vraiment frère moko malamu a proposé comme fiancé et après une frère wana bavandaka na bango ba vivre na bango comme keno vie ezalaki vraiment ya malunga te. Après là, kosambela kaka ndenge za kenon nzamba pamboli bango la frère a commis kosambela a commis azu musala pardon azu musala société moko maintenant na kati ya société wana apesi moi grade quand des ala kenon apesi grade na ye a commis kosala na ye la fille pe na famille na bango bazaki na fille mo basambelaka makasi apa wana bazape na ba moi ba moyen na bango ndenge ezalaka mais après wana ton frère azaki na ye kosala te moi la sœur a soutenir ye physiquement dans bongo ko kabile ba bongo lem sous ko somo moi biluka mike na ndako ka ndenge ezalaka frère wana bazaki ko vivre bien après wana frère na ya kapena ndako ba sœur to ko tchano exemple ni sœur to pesa ta kombo mo bo pesa la moi jar to pesi kombo a sœur Rite bon avec ko ya pa ba sœur Rite na ndako na bango pe ba yebaki la sola pe bien soka ye avant ti ba koyamba ba vandi na sœur Rite ba solo les sili frère akeye mais loko la sœur azaki ko sambela makasi ndeko wana ya mobile azaki pe na moi studio na ye la sœur azaki na famille ba simba moi quelque chose maintenant azaki ko pesa mobile même so ba ko moi TV moi kiti moi mbetu kandeza en tout cas moi c'est azaki ko financer mobile na ye et après bazaki ko vivre na bango de ba fanda kawana ezaki na petite sœur na ye grand frère na pardon azaki na moi chérie na bazaki ko vivre na ngambo na bango maintenant na ngambo na bango to bazaki ko vivre grand frère na avec ko sente fimo be bafanda bango ka quartier moko basola bien basi bayebani pe na quartier wana a cette fille wana to ba cette fille wana ba ko tika e pa na bango to ba ko tika e pa na bango be fille wana en tout cas yebika ba genre ba garçon na biso o bazami tout liko non vraiment ba yebi nzambe te ba yibo nzambe te ndenge za ka keno mobile malgré grand frère na malgré alinga ki fille wana a chezemi ba ko tika pa na bango mais avec la vie mobulu ko ninga ba jeune fille ya quartier mobulu la ndeko mwasi wana ki suka ina ndaku muna kolela tala ndeko na yo alala na ndaku te ndeko na yo sa mobulu parci par là tala kutu boy mais sœur Rite on a des cas ko conseil moni ko kipe makambo wana te yo lokoza na zemi ko kipite babilo mo ndengo wana bafanda ka chaque fois bafanda ka conseil la fille ko lela mikono so ndeko na bango mobali azonyokola fille wana et comme tant que non la fille a bota fille na pe akenda ko bota bien botine pe à l'aise nzamba sali grâce à botina épée après ça ton aboti et comme na niveau mo ke ko yoka na fama ezaki te na ndeko na mobile des familles à moi c'est babi que non
il faut kaka ndeko na biso azonga parce que jamais kofanda na vie ou que non mobali azonyokola moi si tandis que moi ça zomela moi si azana mwana mukie azonyokola makasi nde bazoki décision bazwa bakende tant ba ekokende boye ye patikali na ye lisolo ngo ezani ni vraiment o esali ke no ngai na betela bino lisusu abina nga Juliana Mbwimeka ko betela nga lisolo o pe sa conseil na vie na nga lisolo ngo ezani problème o nga na ye lisusu vraiment pona ko yisa bino lisolo ana vraiment bande ko nga o ezo pesa passe pe mawa fiancé na ye ba fifra kala bango bien bazana bango bien et ko arriver que non fiancé na ye et comme na ba niveau mo boy ka ndenge sala ke no ba tsaka taba na pondu esika moko te fiancé na comme koloba ke non il faut oya kana ndako nanga o sala pe musala o bongisa pe ndako blo mo andengwala mais tellement l'église ba ba ke non soki ozana na fiancé na obali te ko kende pa mobali te ye akome moi kosala moi ba réserve mo ka ke non jamais na koya pa na yo ebika ndenge sala kanga na sambela kana ebi nsambe makasi jamais na koya te il faut ya ka bongisa mo ndako po sala moi chamo bala so insister ka moi sipe akome koyela moi bongisi ndako se mo bala ke musala abongisi ndako alambi ya sisi la songi pa mo kaka pona abebisa ndelo bakake non makomi ya nzambe te ke non un jour esenga ke mo bala asala ke non ba coucher na esika moko yango eloko ndo sa ke non moi si akendaka azonga pa bango avant que mobala ya so mobala ye abongami allié sili après ça na poko ayekoluka moi si pa na bango bavandi basoli na poko bakabwani ka bongo nde basoki décision basalaka bongo et après mobala komaki tango akoya pa mwasi mona ofanda oto kitika na ndako bona bote eko buto esimba te mobala sonki na kaka bongo ti eko arriver que non mobali alembi akomi koluka que non akomi yebika mbende bazala que non faible asa besoin que non ala la pena mwasi asa pena mwasi babilo mwandingwana et quoi arriver que non moi ba discussion ko kota entre moi si na mobile entre la frère na biso na réticérite et ko kota wana oyokanisa lisusu te bato bakoma opesa akoma osenga ba conseil mobile nango nazo comprendre te akomi différent à l'école bato bakomi ko bakeno te mibale bazala kaka bunga ntuka songo ni mbala sikitika ye moko ya obondela yo et après basala discussion mo makasi mobile sikika kenda na epe sala mo ba une semaine 2 semaines ya katele msu 3 semaines même sum mbala okede ko na problème ezati ezaka musala et aka musala bilo moka ndenge ezalaka après ça ba yo sala nini ba ko so matin ba mona na vraiment tem sur 2 semaines 3 semaines ba mona na te même sur une semaine 2 semaines ba mona na te ti et quoi arrive que moi si akomona 6 pe mo bo bande kolanga 6 pe o akome ko mona donc amoni ka so bofana na mobile te vana mobile o mona ka ke no mobile a changer so mo mobile a changer mobile no ko vana nda ko mo so mona changer biso basi to comprendre kaka o comprendre que non mobile nga oyo a changer mobile nga ko akomi biba akomi banda la fille c'est un rythme na biso à comprendre que non mobile ça ne va pas il faut na landela parce que ça mobile on a la chiffre na na venti na eta molai na zalaka na ye to partager donc tout et de rien sauf que non na mbeto non to chatter donc na ndingwana moi c'est un rythme à comme pour landela mobile ka ba raison mon ya te ba raison si et quoi arriver je me souviens à kenda na butu ake kokuta mobile na ye na mbeto na fimo be eko kanga bango afaka deli kwa ndenge kandenge ezalaka kangi bango afaka deli atala moi sango nani bande kona ngai ezano na pema mokili makamo moi sango nani bande kona ngai moi so wapi moi si a petit grand frère na ye obayeka ko oba sentoka ayaka na ndako ndi akomobima na mobali na ye na minute oyo mobali yango tango aye akuti bango donc moi asala autre mais zate atali boye donc oyeba te loni akosala azongi ndako azolela après 2 jours sur 3 jours après akoyoka keno mobali na calamité aza kokende confiancer la fille ou ba ka kotikela bango pona grand frère na ye bande kona ngai conseil nini ona ko kopesa la sœur yango ebisinga keno ibisa bino bande ko ya rayon JM officiel TV ou mekano kopesa conseil asala nini na minute oyo ata babi on nzamba ngo vraiment oya sambelaka a tosi na makambo ya bible est-ce que asali mabe to asali malamu na biloko ya sombaki ya ndako libala et que no basomba biloko libala biloko na ndako na oya somé na ndako mobile wana est-ce que vraiment
akende ko retirer ba biloko na ye oya sombaki to atika to akende ko bondela mobali na ye bazongana to asala nini. En tout cas bandeko na ngai ya Rayon JM officiel TV babi lisolo na bino yango wana ba papa ba mama bandeko na ngai baleki ba sœur. En tout cas bomeka kopisa vraiment conseil e kosala ndeko na biso kimia na motema vraiment na suki wana pona lisolo na biso ya lelo na rozanga te kosukisa na bambote epa ya ye moko Titi Bundes.